Balingami kati na Nkolo. Prêchage Present Truth mpe lingomba ya Baadventiste du 7e jour na Union du Congo Ouest ebengisi bino na milulu minene ya kopanza sango malamu oyo ekozala na mama na likambo botangi ya mikanda ya Daniele mpe Apocalypse. Milulu yango ekozala wapi e? Ekozala na amphithéâtre ya Université ya Kinshasa kobanda mokolo ya le 29 avril kino mokolo mwa le 12 mai 2018 na ngonga ya 17h. Ebongo bateyi nde banani e? Bateyi bakouta na mboka États-Unis d'Amérique na nkombo ya Emmanuel Beck mpe Jason Morgan. Bandimi na Nkolo Yesu, bino baye bofandi na Kinshasa, boya ebele koyekola mabombami maye mafandi na mikanda ya Daniele mpe Apokalipse. Mikanda miye etondami na mabombami ebele oyo etali lisolo ya mokili to mpe lisusu mabombami matali baye bazali kokamba mokili na biso. Boya koyekola bosolo ya bomoi na nzela ya Biblia. Bino banso baye boyoki mbela eye, boya kozwa biyano na oyo etali bapasi ya mokili mpe na oyo etali bitumba biye bizali na kati ya mokili. Ya boye, ngai nazanga, nazanga te o.